pour cet immense bonheur. Alléluia, que tu as mis dans mon cœur. Alléluia, pour cet immense bonheur. Alléluia, que tu as mis dans mon cœur. Alléluia, je vais te chanter, Seigneur. Alléluia, oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia, pour cet immense bonheur. Alléluia, que tu as mis dans mon cœur. Alléluia, je vais te louer, Seigneur. Alléluia, oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia, oh, alléluia, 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 oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia, oh, alléluia, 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 oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia, oh, alléluia, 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 oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia, oh, alléluia, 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 oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia. Nabelela nanye, nabelela seyo Yesu kombo na yo, eku mama, likolo ejali evandelo na yo, papa kombo na yo, eku mama, Yahweh nanga, alikolo kombo na yo. Eku mama Yahweh nanga, alikolo kombo na yo. Eku mama, nazala kina pasi Yesu yo mikisa kinga kombo na yo. Eku mama, nazala kina pasi Yesu yo mikisa kinga kombo na yo. Ekuma Yahweh nanga, alikolo kombo na yo. Ekuma Yahweh nanga, alikolo kombo na yo. Ekuma Yahweh nanga, alikolo kombo na yo. Eku mama, kombo na yo eku mama, ane oyasika otobandi papa, nous te sommes infiniment très reconnaissants Seigneur notre Dieu, pour nakobatele obateli biso, ane oeleki, eto lokoti na 2023, ezali na bola monangaite papa, ezali na makasi nangaite, mais Seigneur notre Dieu, c'est parce que toi tu l'as voulu, ezambe tata, na komisio, zo komisan zambe o na tongo, alléluia, élève ta voix, alléluia, toi qui vis au siècle des siècles, toi qui va bientôt venir le Tout-Puissant, na tongo, alléluia, na pamboli monena yo, na komisi kombo na yo, kombo monene, kombo eleki wa kombo nyonso, alléluia, tozo komisa ye, na tongo, alléluia, e mosantu na lola, zambe na boma, zambe na nguya nyonso, zambe azali kosala, obana bato bakoko sala te, que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié, nul n'est comme toi Seigneur, et au ciel et sur la terre, alléluia, et en dessous de la terre, mon côté, oyazalo kolayo, mon côté, oyakobiki salokolayo, mon côté, oyakokiko kamora, lokolayo, nzambe nanga na pambolio, na komismone na yo, na tongo alelo, on a soufflé de vie, oyo accordenga, alléluia, nzambe tata, ebele ba la mukite, na tongo alelo, et tomone na bango,
mbula oyasika me bakomiti na tongo alelote haleluya nzambe bakoti na bango malamu me bakomiti na tongo alelote. Que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié, qui est comme toi, nul n'est comme toi. Alléluia. Nzambe na bomba, Nzambe na nguya nyonso. Alléluia. Na pamboli monene na yo, Seigneur notre Dieu. Et prêté et belé, Seigneur notre Dieu. Batikali komonate 2023, mais pour na bolingo na yo, koti singa. Alléluia. Elongo na libota nanga, elongo na bandeko nyonso papa. Oh Seigneur, kumama na tongo alléluia. Alléluia, que ton nom remplisse ma journée. Et journée nanga etondisama nankembo na yo. Alléluia, journée nanga Seigneur et gloire na yo et remplir journée nanga. Alléluia, alléluia papa, et Seigneur, gloire na yo, et que ton règne vienne, tozobélela, règne ensemble, namukolo oyo, alléluia, merci Seigneur pour une nouvelle journée qui vient de commencer, alléluia, to pambolio. Alléluia, Nzambe tata, élève mon nayo, pété au jalimo santu, que ton règne vienne, oh régner, na journée nanga, oh régner papa, alléluia, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, na bomo nanga, allez papa, na tongo, na journée, alléluia, na tongo, alléluia, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, papa, tovandi Seigneur, aneyasika, alléluia papa, volonté nayo, ekokisama, kaka volonté na yo papa na journée oyo na mbula oyo na bomo nanga kaka volonté na yo tozo kumison nzambe tozali ko adorer car il est écrit que l'heure vient, elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Ce sont là les adorateurs que le Père demande, que sont là ces adorateurs que le Père cherche. Yaya ce que lingi était mon avis n'a échangé en 2023 comme adorateur. Alléluia. Ya maloba, ya le embo, ya tangupe tuzali na lisanga, oyoki nzembo surtout ce que est bien au côté car alléluia, l'adoration attire la gloire et la présence de Dieu. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, dans la concentrée, n'attends alléluia, kolalate, bien-aimé dans le Seigneur, plonge-toi dans la prière, alléluia, dans la prière, il y a quoi adorer Nzambe, tous allez quoi adorer le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, c'est lui qui a créé les cieux, la terre et les sources d'eau, nous lui appartenons, nous sommes les troupeaux de son pâturage, nous sommes l'ouvrage de ses mains, alléluia, c'est lui qui nous a créé. Alléluia. Mais yépé, moutouako kolobake, okokiko vivre te, okoko vivre te, ce qui a le but non, on a vu na yo, okoyeba ko vivre sous te, kumama, sanjulama, alléluia, natongo alléluia, monsantu, nzambe abomo idanga, nzambe ozali kosala, obana batu bako kosala te, kumama na yo, sanjulama na yo, eliki abasantu, eliki ananga, zoko élevé, kombo na Yesu, alléluia, non seulement na tongo alléluia, mais na 2023 au mobimba, alléluia papa, que ton règne vienne, alléluia, au règne katna motema nanga, au règne katna banananga, et au règne katna, et na ministère au règne na katna ndakunanga, au règne na famille nanga, na bele li règne na yo, papa, et bien aimé tant tozo be la règne, et likolo ba poete, Nzambe azo contrôle ya nyonso 2023 nanga, na maboko na yo papa, au règne na 2023 nanga, na nyonso na kosala, na banzela nyonso na kotambula, papa yo de ozala kaka Nzambe nanga, est-ce que zo bonde la bien-aimé ton le Seigneur bien zolanda, bien-aimé ton le Seigneur, fongo la paix monoko na yo, anda kobele la règne na Nzambe, anda kobele la règne na Nzambe na bomo na yo, na banzela na yo nyonso, alléluia papa na banzela na nga nyonso, abele le règne na yo, na bana na ngai, abele le règne na yo, na 2023 oyo, alléluia na libota na nga, abele le règne na yo, yo de régner papa, yo de régner, yo de zo contrôle, ya motema na nga, zo contrôle, ya nyonso na kosala, zo contrôle, ya ndaku na nga, et règne Nzambe tozo belela, règne Nzambe bokonzi na Nzambe, et
vanda kati na yo mokonzi na nzambe renya nzambe échanger nga et transformer bana nanga et transformer vie sociale nanga et transformer finance nanga et transformer nyonso et mokonzi na yo et vanda. Alléluia. Pas agis dans toute ta puissance. Agis, Seigneur. Ne tarde pas. Ô Père, ne tarde pas. Alléluia. Zambé tata. Tongo alléluia. Tongo alléluia. Zobele la règne Zambé. Règne Zambé. Y'a na ministère. Oh, yo de son contrôle. Y'a nyonso. Y'a ba micro. Y'a ba instrument nyonso, papa. Alléluia. Ba télé. Alléluia, alléluia. Ordinateur na nyonso papa, de soit contrôle. Alléluia, yamate ya nyonso, soit contrôle. Alléluia, alléluia. Mon nom de Jésus, tozobele la règne en Zambé. Alléluia. Père de gloire, yon de régner. Alléluia, Nzambe tata. Munguna azwata yota mokote ya vie na 2023. Oh, alléluia, tous allez ko dédier 2023. Et pas in Nzambe, Seigneur, joie 2023 nanga. Alléluia, yonde uzalam, le maître de ma vie. Uzala, Seigneur, uzala nyonso ponanga. Alléluia, bien aimé, tozobe les ressources et volonté ensemble. Peut-être tozomona ke vie abat mingi. Et zali ko bongate peut-être diable ndemu toaza. Alléluia, tozoboya ke diable akonza na bomo na biso yango tozobe la volonté dans Nzambe. Seigneur notre Dieu, que ta volonté s'efface dans ma vie. Abana lingite ke munguna na lingite ke Satan a régné kat na vie nanga. Lingite yonde Nzambe nanga o régné papa ozwa. Alléluia, Nzambe tata et que volonté na yo esalema et place yo ozali ko régner papa et que tes volontés na yo et salima na bomo nanga na banananga dans tous les domaines de ma vie, dans toutes les circonstances de ma vie. Bondela na tongo alléluia, zala concentré konimbate kolalate bien-aimé dans le Seigneur. Volonté na yo kolo na bikamwa kaka volonté na yo et salima volonté na yo volonté ya mutute ya mona na mutute na sena mo non Seigneur et volonté ya kantate volonté ya démon mo côté volonté ya ndoki mo côté kaka volonté na yo Seigneur notre Dieu na santé na finance na dans toutes les circonstances de ma vie. Alléluia, dans tous les aspects de ma vie. Papa, soit contrôle. Alléluia, Zambé, yonde, que volonté na yo esalema. Yonde o contrôler nyonso, yonde o konza. Havana boy kanza, ha konza na vida nga, hapana lingete. Yomoko o konza, o régner, Père de gloire. Régner na yo, papa. Alléluia. 2023 nanga, kaka volonté na yo. Zambé tata. Alléluia. Na boy dicta ya munguna, na boy dicta ya Satan, na boy Seigneur, o nyonso munguna imposanga na boy yango, na lingi ete yonde zo contrôle la nyonso, yonde zo commande la nyonso papa. Oh Jésus, Jésus, alléluia, que ta volonté soit faite. Alléluia, tombe, alléluia, alléluia, que ta volonté soit faite. Alléluia, alléluia papa. Alléluia, bien-aimé, toujours senga sousman ensemble, ma be otosaki nango na année passée et accompagné bisoté landa bisoté na mbula oh alléluia toujours senga ma ensemble tozana tango ya tongo. Alléluia, tango ya mystère ya tongo mystère elingi koloba nzambe yemoko mutu ayaka koluka biso. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur yangonde toujours senga grâce nzambe na 2023 faveur nzambe likolo na bombo nanga apa limbisa nga ikolo na mabenyoso na saki année passée et papa mabe wana elanda nga ite papa. Alléluia, n'est-il pas écrit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ? Mon frère, ma sœur, ne te culpabilise pas. Alléluia. Kotalate masumo osalaki. Mais la Bible nous dit que si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous pardonner. Seigneur, pardonne. Et le Dieu qui ne lasse pas de pardonner. Alembakate ko pardonner. Et de kolanga senga mon ensemble. Senga pe la révélation. Il y a péché moko. Oui, vandakat na bongo na yo. Ok.
Etan susu yango de mutu ezali komemele ngambo. Bondela boni musantu révèle-moi. Seigneur, papa nazana posana se na se repentir. Alléluia. Na lisumoko na mabe moko na sala mais na busana ezabetata que monde des ténèbres ezali ko réclamer nga. Papa révèle ngai limbisa na mabe nyonso ya maloba oyebima na munoko langa mabe nyonso na sala na ba rêve nanga. Alléluia limbisa. Limbisa papa, n'a trouvé grâce, retrouvé grâce, n'a mis sunayo, alléluia papa, n'a trouvé grâce, alléluia Zambedanga, n'a trouvé grâce, au nom puissant de Jésus, gracieux, bomo nanga et papa, alléluia, gracieux, membre de sa famille nanga, banananga, et le reste de la famille, et Zambetata, trouvé grâce, n'est-il pas écrit que crois au Seigneur Jésus, tu y seras sauvé, toi et ta famille, et papa, gracieux, libota, vive le monenayo, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, trouver grâce, et le mona libota langa, na banananga, na famille nanga mobimba, papa, gracieux biso, au nom de Jésus. Et Seigneur notre Dieu, il est écrit que tu as été offert pour nos offenses, mais tu es ressuscité pour notre justification. Justifie-nous, Seigneur. Alléluia. Nzombe, tobanambula, yasika, avec la justification. Alléluia. Alléluia. Justifie-nous et lave-nous, Seigneur. Purifie-nous, Seigneur. Crée en moi un cœur pur, un esprit bien disposé. Sokolanga, nabasuir, nyonso, yanzoto pe ya molimo, nanzela ya makila, makila ya talo, belela makila, natongo alelo, makila oyo, ndekonanga, natongo na lelo. Est-ce que tu es là, bien-aimé, dans le Seigneur? To bandimbula sika, yakaka tongo nyonso, to invokaka kombo dans zombe, afin que tozala en super forme, année 2023. Alléluia. Tozo belela puissance, ezalikat na makila, ezala partage na biso, et na 2023 o mobimba yango prière o nyonso tozali ko invoquer ko bela nzambe ezali pona mbula mobimba. Alléluia. Nzambe tata makila ya talo couvrir ane na ngai, nazali ko sceller ane na ngai na makila na Yesu, nazali ko tremper vie na ngai na makila na Yesu, nazali ko tremper corps âme esprit na makila belela makila na tongo alelo na rythme ya prière tozobonde la paix tozoyekola ko sangisaka ba sujeté landaka kandenge tozali ko pesela. Alléluia. Puissance ya makila couvrir année 2023 nanga. Alléluia. Couvrir bananga. Puissance ya makila couvrir ndako o abele puissance ya makila couvrir ndako o couvrir Seigneur notre Dieu oignon setangami yanga finance nanga ndako nanga pongi nanga santé nanga to ba domaine nyonso ya vie nanga na trempe yango na makila bana nanga na makila. Alléluia. Nzambe libota nanga na makila na Yesu. Puissance ya makila ezala partage nanga na 2023 Alléluia. Na banzela nyonso na kotambola tozo pa makila na Yesu 2023 banzela nyonso tokolia komela nyonso tokozimba nyonso ezala couvert na makila. Puissance ya makila couvrir bana na ba crèche. Alléluia. Na ba école na ba voyage ya ba école makila Yesu ezala couverture na biso. Oh Jésus. Puissance ya makila na biloko bana basali koya na ba école dans ce monde de ténèbres ezala neutralisé, purifié, sanctifié par le sang. Alléluia. Alléluia. Bana biso balia biloko mabete ezala na famille ezala na quartier. Alléluia. Ezala na baninga na bango bana balia biloko mabete tongo ya lelo tongo ya 2023. Alléluia. Merci Seigneur pour na kokabele biso ane ya sika. Alléluia. Ma puissance ya makila kobo sanate tozo bondela ponatina makila wanape elonga izali katina makila elonga na 2023. Alléluia. Nzambe tata na santé na finance elonga na sakoli elonga na bana nanga elonga na famille nanga elonga na ministère elonga na bandeko nyonso papa
papa, au Pessingai, alléluia, Père de gloire, alléluia, ilonga et accompagné moko na moko kati na biso, papa tobo i défaite au nom de Jésus-Christ, tobo i échec na kombo na Yesu, alléluia, zobondela, telema, alléluia, telema, na prière tongo kolalate, bien-aimé dans le Seigneur, tes amis qu'on la fête, bolala qui retard, mais alléluia, mais kasomuka na prière, alléluia, au nom de Jésus, alléluia, au nom puissant de Jésus, elonga na tongo, elonga na pokwa, elonga tina sa pongi, elonga na finance, elonga na ba démarche nyonso na kosala, elonga na ba prière nyonso to kosala, elonga ikolo ya Satan, elonga ikolo bandoki ya famille, elonga na quartier, elonga partout, na vie nanga, na tatole elonga na musala, elonga na zotatola, kuna na likolo ba longa ki pona tira na makila, elonga wetu sali ko déclarer na tongo alelo, ezali elonga ya makila Yesu Kristo sopanaki na ngoba na Golgotha, makila Yesu eganga na vie nanga, na tomboli mbendele oyo ya makila, mbendele ya elonga ya makila Yesu Kristo accompagner bana nanga na ministère o na tomboli mbendele ya makila na porte ya ndaku nanga na tomboli na tomboli mbendele ya makila na bana nanga mbendele ya makila na famille nanga mbendele ya makila ganga makila eloba makila na faveur nanga na faveur ya Seigneur, il y a ministère, oh, zombe tata, dota tole longa, alléluia, mungu na longa te, papa longa ekulusu, longa qui, il y a 2000 ans passés déjà, alléluia, dota tole longa makila, au nom puissant de Jésus-Christ, et kola bandoki a famille, et kola banchor nyonso, ya quartier, oh, ba occultiste nyonso, nata tole longa, et kola Satan, et kola ba démon nyonso, ba esprit maléfique nyonso, nata tole longa, au nom puissant de Jésus. Alléluia. 2023, bien-aimé dans le Seigneur, tu allons invoquer le Saint-Esprit de Dieu, l'Esprit, alléluia, Moïse Santou Nzambe, et la Tsangamakasi, na 2023, Nazala Malembate, et 2023, et la année, ya réveil spirituel, et la année, où nous vive ta grandeur, ta gloire, alléluia, alléluia, Molimo Santo, réponds sur moi l'onction fraîche, ton disangai, alléluia, papa, ton disangai na Molimo Santo na Nzambe, pedi sa moto katinanga, et pona makamba Nzambe, et moteme epelanga, alléluia, pedi sa moto, Molimo Santo na Nzambe, pedi sa moto, nazala, moto, pona makamba Nzambe, alléluia, pour union c'est tanga mi Nzambe, motema nanga epela, au nom de Jésus pour servir le roi de rois, le Seigneur de Seigneurs. Alléluia. Est-ce que tu es là? Mon frère, tu es là. Ma soeur, tu es là. Petit tobele là. Molimo santo na tongo alléluia. Alléluia, papa. Na tambula na ténèbres, soki mukete. Na tambula na ténèbres, papa. Na tambula na ténèbres, lumière na yo, cher Saint-Esprit. Et briller, katna bombo nanga. Molimo santo, regarde, oh Père, si je suis sur la mauvaise voie, cher Saint-Esprit, conduis-moi sur la voie de l'éternité, conduis-moi sur la voie de l'élévation, conduis-moi sur la voie de la crainte de Dieu, alléluia, sur la voie de Yomokozo Bakisa, Vanini Oyolingi ete omona, Molimo Santo Amemayo, Memangai, Nanzela ya discernement, Memangai, Nanzela ya élévation, Memangai, Molimo Santo, na 2023, Nanzela ya réussite, alléluia, alléluia, et Memangai, na vie de prière soutenue, alléluia, Memangai, Nanzela, alléluia, Yamayele, Yabwanya, alléluia, Memangai, Nanzela, Yabaoba, Banga Kanzambe, alléluia, Molimo Santo, de contrôle, Yavinangai Mobimba, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de révélation, alléluia, révèle-moi de grandes choses, révèle-moi des choses cachées et des choses que je ne connaissais pas, illumine toutes les zones d'ombre de ma vie, cher Saint-Esprit de Dieu, et ténèbres
ténèbres éreignete, au nom suprême de Jésus. Alléluia. Molimo santu na nzambe, yango 2023, na maboko na yo, na pesio, 2023 na nga, molimo santu na nzambe. Alléluia. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, tout bandiko déclaré nul, tout bandiko déclaré sans effet. Oh nyonso, monguna abongisi contre bomo na biso na 2023 oh bien-aimé. Alléluia. Bandako déclaré sans effet, mabongisi nyonso ya kanza, mabongisi nyonso ya bandoki, mabongisi nyonso ya monde ya ténèbres nyonso, na yeba bakombo na bino, na yeba bango, na yeba binote, et nyonso bozali kosala sans effet au nom de Jésus-Christ. Tozo déclaré ba agenda na bango sans effet, tozo déclaré ba programme na bango sans effet, alléluia, ba piège na bango sans effet, mabulu na bango sans effet, bango moko bako na mabulu wana, retour à l'expéditeur dans 2023 oh alléluia. Il faut to bongisa année et tant que makambwana nanu et salamité, alléluia, to bandako anéantir yango, alléluia, sans effet, tozana nzambe na tongo alelo, alléluia, azomona mututi tangwaye, yangode na kombo na ye, yangode tozali ko déclarer sans effet, au nom puissant de Jésus, au nom glorieux de Jésus Christ, alléluia, ba janda na bango, ba programme na bango, sans effet, to déprogrammer yango, au nom de Jésus Christ, mabulu ana, bango moko bakoye na mabulu ango, ba mela na makila, bango na bango, au nom de Jésus Christ, alléluia. Est-ce que vous allez wana na tongo, alléluia, oh bondela, alléluia, ma bondelia e bandelia mbula, alléluia, ya kozanga kate, alléluia, sans effet, nyonso monde ya ténèbres, e ko bongisa contre banananga, e bongisi contre famille nanga, e bongisi contre finance nanga, alléluia, sans effet, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, au déclaré sans effet, au nyonso, monde ya ténèbres, alléluia, accident nyonso, sans effet, koufa, sans effet, et to déclarant que esa kosalema atamkete, et kosalema te, kakamukano na nzambe de esalema, alléluia, mabongisi nyonso, ata onan babongisi te, kokanisa o bazali kokanisa ete pete, baya kosala biso mabe, et sans effet, au nom de Jésus, insomnie sans effet, maladie sans effet, alléluia, banyongo sans effet, pauvreté sans effet, alléluia, kaka gloire en Zambé, et monisama, kaka gloire en Zambé, kaka volonté en Zambé, je suis au bon délai qui pour la volonté, année où kaka volonté en Zambé, au nom puissant de Jésus. Bien-aimés dans le Seigneur, au nom de Jésus, et que nous avons ce matin, tout bien-aimé, tous allez couper sa moto pour la potuma, misa la nyonso, ya monde à ténèbres, oui, bongisa mi contre bombo nabiso, oui, bongisa ma contre bombo nabiso, tous ont déclaré le feu, je déclare le feu, je prophétise le feu, j'allume le feu, au nom de Jésus-Christ, alléluia, au nom de Jésus, j'allume le feu, que le feu consume toutes les œuvres de l'ennemi. Au nom de Tangami Èvre, il y a diable, et na tumbiango, na moto, na kotongo alelo. Est-ce que vous avez bon de là? Aussi, vous avez kolemba. Non, les alliés bandeliambou, la kolembi sa prière, alléluia, alléluia, moto na nzambe, moto na tongo alelo, moto, est-ce que, ba guerrier bozali na tongo alelo, ba combattant bozali, alléluia, béni sa moto, nanda kuna yo na kende à gauche, kende à droite, moto, na béni si moto, contre ma bonne signon sur la kanza, contre banananga, contre libala nanga, contre finance nanga, moto, o nyonso misala nyonso o ezali déjà na kat na bomo nanga, na o nyonso ebongisami, na o nyonso ekobongisama, le feu de Dieu, je déclare le feu, alléluia, tomonaka, na mukili babenga kango, oh le feu de forêt, ya nzambe, et consumé matiti nyonso, ya mobesu, ya kokauka ya kanza, o nyonso bilembo nyonso ya satan, moto na nzambe, na tongo alelo, moto na nzambe, tozana ye, azalwana, réalise-le que le
Seigneur est avec nous. Alobi ke nazomona mutute ayako utiliser kombo nanga Yesu nanga na kombo na Yesu yango na pelisi moto etumba maladie etumba kufa etumba alléluia pauvreté etumba dans ces alliés monde à ténèbres au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Yango nde to bandi boye tindenge to kosi sambula to vivre la gloire de Dieu. Alléluia. Moto nzambe tumba beshek nyonso ba voûtement nyonso ba limitation nyonso. Alléluia. Ba blocage nyonso etumba stérilité etumba maladie. Alléluia. Au nom de Jésus moto nzambe tumba ka nyonso. Alléluia. To manaki teke Nathan ya Eli moto ya etumbaka na mabanga etumbaka mai etumbaka nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, au nom de Jésus, moto l'ensemble papa, il est bon nyonso, vous allez quatre na famille nanga, alléluia, moto ensemble, Seigneur, quartier général, il y a sorcellerie, il y a famille nanga, moto ensemble, bakuta ke moto pelaka, mais kufakate moto ana, tozo déclaré ngoke epela, mais ekufate etumbaka misala 24 heures sur 24, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, alléluia. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen, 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 amen. Bien-aimé, dans le Seigneur, te commis na suka, et à quitte na biso à ton walelo, metoko, tanga, verse moko, et puis te clôturer kotika, journée na biso na maboko ensemble. Bonne année, bonne année, bonne année, bien-aimé, dans le Seigneur. Et na souhaité bino, année malamu, bien-aimé, dans le Seigneur. Année, il y a changement, il y a mentalité, année, il y a koluka ensemble, année, il y a posa ensemble, année, il y a kobondela, nakolembate, année, il y a que ba prière soutenue, il y a que l'élo, le haut et le bate, il y a que non aux bunda, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Yangonde, na micro ya tonga lelo, ezali mosali Philippe, yangonde kolanga, nazali awa, pwete yonangai, tomema nzela ya 2023 o nanzela ya présence ya nzambe nanzela ya faveur ya nzambe ya ke ekende tendenge biso moko tolingeli non wana nde tobandi kokomande nzambe tolingi te ke tokomande nzambe mais nzambe moko akomande biso aza liboso na biso bien-aimé dans le Seigneur soki nanu osabona nanu te sabone na yo ndeko nanga soki oyebi te ndeko nanga tuna moninga tuna batu surtout soki oza na bajeune bayebi makambo mingi bakolakisa yo me méthode mosusu ya sika oyo tobongisi ezali ke etika video ekende tina suka okomona mutuna wana batuni ke osabone omoni place omona place wana bakomi ke s'abonner oklike likolo nango osabone facilement mais aussi à condition que ozala na moko ya ba email oyo ya Hotmail ya Gmail ou bien ya Outlook soki ozaka nango te pona ko créer yango ezali très simple yango nde oko créer yango dans moins de 5 minutes sango oko créer yango otika yango ezala ouvert na téléphone na yo ezala ouvert na ordinateur na yo. Et puis tango ke okozala nango eko permettre yo pe ozomona ndenge baninga bakoma kana ndenge baninga ba intervenir kana obanda ko intervenir na yo facilement pour YouTube azolakisa ngai boza ebele et que bo s'abonner te me bolandaka soki osabone wana nde okobanda kokoma ba amen na yo okobanda kokoma makambo ndenge baninga bazali kosala mais nazosenga ke ba commentaire na bino bosala le plus souvent na gauche na se ya vidéo na yo okomona place ya ba commentaire à part ba commentaire oyo en direct tango okokoma yango de mutu etika la kalibela yango wana mais ya ba chat oyo ezalaka ngai moko tamsusu na yaka ke natala pona mona ndenge nini bato basali ba commentaire ezomona na susu te. Bien-aimé dans le Seigneur tongwa lelo toyekana na exhortation moke afin que tosi sa journée na biso mais ala mutu ya oyaka tongo nyonso tobondela nzambe. Exhortation na biso ya tongo lelo ezali na verset totanga ki mukolo alobi ezali ke
ezali na Matthieu chapitre 11 verset 12 yake depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à présent le royaume des cieux est forcé et ce sont les violents qui s'en emparent. Bien-aimé dans le Seigneur, lobi tolobelaki pona tina yake ezali forcé, mais natongwa lelo tozo nazolobela pona tina ya ba violent. Banda Jean-Baptiste aya na ministère na ye makambo zambe ezakasusu facilité po ete batu mingi bazokanisake ndenge motei moko alobake majorité bakanisake tango azobondela nzambe papa apesanga mbongo tango kaka ke afongoli misu amonaka mbongo na mesa place azali wana tango azobondela nzambe pesanga libala alingi ke tango afongola misu boye amona mobali liboso na ye ou bien mwasi liboso. Non, ça ne se passe pas comme ça. Bien aimé dans le Seigneur, il faut une certaine violence spirituelle, il faut une certaine violence, bien aimé dans le Seigneur, une certaine discipline. Nous devons nous discipliner. Violence wana yangwana, ko discipliner tanayo ya prière, ko discipliner zotonayo, marcher dans la crainte de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, il faut se discipliner. Mais batumingi ba se discipline nakate atambola kamala mute mais abondelaka azali ko s'attendre na eloko epai na nzambe. Non, ça ne se passe pas comme ça. Et ko constater que makambo ekoya facile na poete to komi ko sambela loin de là. Bien aimé dans le Seigneur, évangile wana na lingi ke ezala musika na yo, mais na lingi évangile yake ba violent o yake na la muka na tongo na ko bondela je vais gêner et à part ba programme ndenge to zole kisabiso binoboye uzala la violence ya yo moko et tant susu butu au priaka tant susu jenakana na ndenge na yo et batu ok bazo sala ba programme pe na ndenge na bango eliko lo bateke boya susu teke to kamba binote. Non, bino soto zaliwa na pona ko orienter bino mais ba initiative bino moko bozwa ba initiative pe lokola net exemple on appelle ça qui ya moswana ya ola bazala ki la malade ya makila mutu moko te ate ya kekende ko simba elamba ya Yesu mais yemoko alobike anazokende sokika na simbika elamba na ye nakobika. Bien aimé dans le Seigneur, pourquoi? Parce que il avait entendu parler de Jésus. Yo linga koyokate ndekonanga, la foi vient de ce qu'on entend. Yetango ayoki ke Yesu ana aza puissant abikisaka akangolaka alobi mais foule batu baleki sikona kokoma place azali ndengeni ozomona violence wana ozomona préoccupation wana yangonde alobi nazokende et attaquat na batuan a faufilé asimbika elamba abiki yangonde ba violent ya lolenge boye yangonde zombe azana bango posa alobi ke mutu moko asimbinga wana le Seigneur de Seigneur alobi ke mutu moko asimbinga Pierre atelemi alobi ke Seigneur nanga bato bele boye okoye ba ndenge alobi ke mutu wana esimbele oye asimbinga eza lokola batu nyonso te ya il faut se distinguer na foi na yo ezala lokola batu nyonso te ya fulu te lokola ba église te ya bilanda te. Non, foi na yo ezala différente. Bien aimé dans le Seigneur, on est exhortation na biso ya moke to kozongela mingi na verset oyo ete to luka ba aspect mususu to le belango les royaumes des cieux. Depuis ce temps-là, ponanini pour être grâce ensemble et diable azana kanda makasi keno kobika ya ofele ya boye kutu ngai satan tan na salama bebo benga na ngai libela e tala siko biso kutu bakolo grâce ndenge to zonya tango na se ndenge to zanga koto sanzambe. Alléluia. Journée malamu. Papa, merci pour la parole. Merci le roi des rois. Papa, le bel abisso tango nyonso na kombo na Yesu, que ta parole habite en nous abondamment cette année. Alléluia, papa. Pour ça, ya kotanga maloba nzambe. Cher Saint-Esprit, pesa biso mayele ya kokanga ya ko méditer maloba nzambe. Papa, Molimo Santo illumine toutes les zones d'ombre de nos vies. Alléluia. Lumière na yo et briller tout tombe la médiocrité sous-souté dans 2023. Autant la sous na ignorance te papa mon Dieu mon sang tout ensemble. Alléluia. Bien aimé tout bandit aussi ça culte na biso Père de gloire. Journée n'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, qu'elle soit pour moi une journée d'allégresse, une journée de joie. Alléluia, ensemble tata. Alléluia, mais na nyonso o munguna salina butu alléluia.
au nom de Jésus, na condamné yango, na effacé yango na makila na Yesu, na tumbi yango na moto, ba programme na ye, ba janda na ye, nini munguna abongisi mukolo lelo, na déclarant sans effet au nom de Jésus. Et à la contre bombo nanga, et à la contre banana, et à la contre la famille nanga, et à la contre bas frères et sœurs dans le Seigneur. Papa, nyonso o munguna asali, se déclarant sans effet. Et ba mabongisi nyonso ba plan maléfique nyonso aussi contre le Congo. Tozo loba atali loba moko pona tina Congo. Zambabi ki samboka na atele misaba konzi mboka pesa bango mayele, a pesa ilonga au nom de Jésus 2023. Alléluia, papa. Et à l'année, il y a Ilonga, Mboka Congo, il y a armée ya Congo, Likola Banguna, Alléluia, Basali Koya Pete, Maya ko s'imposer, ko boma va tu pete, baso mambele, confusion et n'andavango, tozo déclaré était, makila nyonso ya ba innocent congolais, na 2023, eganga sous makasi, namato ina nzambe, a vengé le sang innocent, et va congolais, au nom puissant de Jésus. Que toute la gloire te revienne, Seigneur. Journée oyo papa, et à la journée ya lumière, journée ya solution de nos problèmes nabiso, journée ya réflexion, journée Seigneur notre Dieu, ya recueillement, journée ya prière, journée ya méditation, journée ya lecture de la parole de Dieu, journée ya adoration. Alléluia, journée, il y a solution à ma problème, nabiso. Journée, il y a protection, protège-nous. Papa, to boy, ma mauvaise nouvelle, na journée, oh papa, oh non, c'est à mouine, mosika, nabiso, au nom de Jésus, lumière, na yo, et briller, na journée, nabiso, qui m'a na yo, et accompagné, biso, au nom de Jésus. Alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde la grâce en abondance, grâce en Zambé et accompagner Moko la Moko Katinabiso dans l'année 2023. La grâce de Dieu, la faveur de Dieu. Alléluia. Que le Seigneur tourne le regard vers nous, qu'il nous donne tout ce dont nous avons besoin et pour la vie et pour la piété. Bon Zambé na biso ekola papa, o pesa biso, o nyonso tozana ngo posa pe te mitema na biso epe la moto na makamba Zambé, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que les yeux de l'Éternel qui parcourt toute la terre nous localisent ce matin. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur. Il est là, bien-aimé, dans le Seigneur. Bonne année, bonne année, bonne année à tous. Et je vous souhaite une bonne et heureuse année. Yo ozali toujours nanga. Yo okeokoya koyoka. Et maloba oyo. Alléluia, année malamu, na kombo na Yesu, bapote fungwa melayo, grâce en Zambé zali kolona yo. Alléluia. Nyonso bapote nyonso o munguna banda ko salela, na ko détruire vie na yo et kangama au nom puissant de Jésus. Bénédiction en Zambé et accompagnez yo. Que le bonheur et la grâce de Dieu vous accompagnent tout au long de cette année 2023 au nom puissant de Jésus. Bien-aimés dans le Seigneur, Tongo Nyonso Yaka du lundi au vendredi, Nangonga et à 6 heures. Était to adorer Nzambe, était to tika bareket na biso pendant Nzambe, mais tous ces mois il y a janvier to ko banda ko sala ba déclaration pendant année bien aimé dans le Seigneur tozwa possession ya année dekolanga yango deko zangate invité pe bande konsusu, mais samedi na dimanche on a dit Nangonga ya 5h30. Mais particulièrement samedi ils a dit samedi il y a liboso il y a mon il y a année tolobaki était tokozala sous na veillé pour être tout ça là ba déclaration pour na année ndekolanga kozangate pourquoi nyonso Nangonga 21h tozana culte tozobenga prière agressive du soir. Et avant de se coucher en paix avec le Seigneur, la prière à ne pas manquer, la prière à ne pas louper, la prière à ne pas négliger. Kozangate, mais ya mukola misatu ezalaka pona bana, pona mabota, pe pona mambala. Kozangate, ceux qui ont un problème ya mambota, yaka, ceux qui ont un problème, ozana sujet na yo yakobala, yaka ete to bondelaka ndekonanga. Bien-aimé dans le Seigneur. Yango nase awa okuta ba coordonner na biso nyonso ce qui ozana posa lisungi spirituel to kozanga te kosunga yo spirituellement na losambo et pe okuta numéro ya compte bancaire pe compte PayPal pour na soutien financier na yo de konanga pour na
pona action de grâce na yo ndenge nzambe azali kobatela et puis pona kosunga musala oyo ekende liboso. Bien-aimé dans le Seigneur, soki nano osabonate sabone na yo nase awa okuta okozela ete video ekende tina suka soki ke tina suka ekosenga yo osabone soki ke nano salango te bokende pe na deuxième chaîne na biso LRDC TV2 bo s'abonner kuna ndeko nanga. Et dimanche nyonso nangonga 17h tozakana enseignement biblique kozangate ane oyo lamuka bien-aimé dans le Seigneur. Yango de tanto komi wana to komi na suka to kutani susu mukolo alobi nanzino autre prière ya mystère ya tongo kozangate. Bonne journée à tous au nom de Jésus. Bonne année.